Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Il y a ma belle-sœur, Noko ya Moasi, maman Jeanne, na France. Elle m'a fait un message, elle dit, hey maman, obosani biso ndenge nini. Te maman na bosani bino te. Eza kaka, tala kaka tokoloba loba n'importe quoi te à tout moment où l'amour qui kaka je vais parler, non. Donc, tu dois avoir un message à transmettre avant de commencer à parler. En fait, ce soir, naye koloba te mais naye nde poser ba question. Na bandeko oyo bozwi libaku ya kobokola bana ya baninga. Je veux un peu savoir qu'est-ce qui vous passe par la tête quand vous recevez ces enfants chez vous à la maison. Ndeko na yo akufi, ndeko na yo aza na pasi, peut-être ma moyen financier ils ont permettre te, peut-être il y a plusieurs circonstances de la vie où ils ont ça là que ndeko na yo aye ko confier yo mwana to bana. Alors, la façon dont vous qui recevez ces enfants-là, vous se comportaka, ezalaka nini? Pourquoi ne pas dire nandeko na yo que non, mon frère, ma soeur, je suis vraiment dans l'impossibilité ya koyamba mwana na yo. Le mal avec nous les Africains c'est que tolingaka tobima bato malamu. Tango ndeko na yo azoya yaya ye na ye kotikela mwana otangisela ngai classe. Oh papa kulutu boye na boye ozondima charge obeti tolo. Oui, bana ndeko na ngai boya. Après, ofandi na ndako na mwana. Au fait, vous savez que mwana nyoso abotamaka na caractère moko boye. Et ba parents nde ba yebaka ko orienter mwana selon dessin na bango. Donc chaque parent se dit non, nga na ko éduquer bana na nga boye, boye, boye. Nous n'avons pas la même façon d'éduquer nos enfants. Chacun a sa façon, oui. Mutu na mutu ayebi ke ngai bana na nga nalingi ba se comporter boye. Nga bana na nga nalingi ba lata boye. Nga bana na nga nalingi ba liaka boye. Ça dépend d'une personne à une autre. Mais moi, d'abord, pour commencer, ayaka na caractère moko boye. Bana ba mekaka, ce sont des psychologues. Au moins, moi, na boye ke lui eloko moko boye. Otali obi, oh, je ne laisse pas passer. Tu réprimandes l'enfant. Tu reprends l'enfant. Non, ça ne passe pas ici. Et l'enfant retient dans sa tête que eloko yo ekolekate nandako. Mais peut-être pas ma voisin, ça passe. Chacun a sa conception des choses. Chacun a sa façon de mener sa maison, en fait. Si yo tango zu mwana ya ndeko na yo et que mwana a manifesté comportement moko boye. Eloko a liboso, réaction na bino a liboso ezalaka nini? Mwana aza mwana mabe. Non. Vous croyez que tango mwana wana koya na ndako na yo, vous vous attendez à des petits anges? Mais non. Aza mwana lokola mwana na yo. Qui a appris à ton enfant à voler dans la casserole? Personne. Qui a appris à ton enfant à mentir? Personne. Au mona kaka mwana a pasuli peut-être saniotuni. Qui a fait ça? Ce n'est pas moi. Et pourtant, c'est lui qui lui a appris à mentir. Personne. Mais ce qui est mwana na yo, otali olobi non. Eloko il faut na telemela yango pour que mwana na ngai akende na schéma oyo te. Mais mwana ya ndeko na yo okobeta ye na niveau moko soi-disant ozo corriger ye. Mais non. On dit une faute avouée est à moitié pardonnée. Ce qui mwana reconnaître par exemple que asala ki yango. Et puis on dit toujours un homme averti en vaut deux, c'est-à-dire qu'il a été averti avant. Tu ne peux pas condamner quelqu'un qui connaît la loi comme tu condamnes quelqu'un qui ne connaît pas la loi. Mais non, ça ne se fait pas. Otalisi d'abord mwana. Mwana omoni mibeko ndako.
totambolaka boye boye, même tes propres enfants. Okoyebisa ye que dans cette maison, je veux que ça se passe comme ça, comme ça, comme ça. Mais jour mosusu mwana ameki yo, hein, ameki yo penza, asali eloko moko botali olobi mwana batindi ye ou bien ndenge nini. Mais nous avons toujours cette patience-là. Aza mwana ngai, na on redresse ye, na olakisa ye nzela. Mais pourquoi na mwana ndeko na yo tu peux pas faire la même chose? Mwana na yo, deux fois azozwa te na classe, mais oza molende. Ozo continuer kufutele minerval. Ok, kozwele même ba répétiteur na ndako ya cours du soir. Mais mwana ndeko na yo, il n'est pas intelligent. Obandi ko fingele papa, maman, banani, banani. Pourquoi? Aza mwana lokola, zoye lokola mwana na yo. Azu échec na école. Reprends-le. Ndekwe, mwana na ngai, omoni ndenge osali boye, kosala boye te, sala boye boye. Si tu as l'opportunité, tu as l'occasion, tu as le moyen, il y a kozwela répétiteur. Mais si tu peux prendre un répétiteur pour tes enfants, zola pe mwana ndeko na yo. Domestique oboza na na ndako. Aservaka bana na bilo wa kolia, mais mwana ndeko na yo te. Akende na cuisine, aza paresseux. Mais ozo bebisa bana na yo, wazoba moko he. Yo kanisi wa maele te. Ozo bebisa bana na yo. Tu es en train de rendre cet enfant dur. Tu es en train de rendre cet enfant, donc ozo forger moi na. Mais bana na yo, ils ne vont pas s'en sortir dans la vie. Ils auront beaucoup de difficultés, oui. Je sais de quoi je parle. Bana na bakoza na ba difficulté et belé na vie parce que tu es là en train de les choyer, tu es là de les cajoler. Ba jeune fille na yo maman il y a 15 ans, aibi ko sokola sous-vêtement na été. Bonne nda sokola ngo na ndako. Mais mwana ya ndeko na yo il y a 5 ans. Ayebi ndenge ba sokola ka mai. Puis mai nini? Mai malili. Na elanga maya malili mwana nazo lamuka ozo tinda kende ko sukola. Mais mwana na yo tu prends le soin ya ko chauffer mai a sukola. Mwana ko kisi 15 ans aibe sukola ka les santé. Mwana ko kisi 15 ans ata omelette apamba aibe salate. Mais mwana ya ndeko na yo wana à 13 ans c'est une femme complète. Aza mwasi moko boche na kati ndako libala, elle va s'en sortir. Aibi ko lamba aibi sukola basani, elle sait prendre soin d'elle. Elle sait réfléchir. Ayebi ko sala wenze. Pourquoi? Parce que yo okanisa ki ozo nyokola e. Mbule zo beta. Otindi mwana na kende moulin, akende ko nikisa masango. Mais mwana na yo avandi. Yo kanisi nini? Dans la vie active, mwana na yo il va souffrir, hein? Ah oui. Parce que tu n'as pas appris à ton enfant à se battre. Tu n'as pas appris à ton enfant à forger sa vie, à devenir quelqu'un de bien. Moi, non, impoli envers bana misala, impoli envers ba voisin, impoli envers ba tata mwasi, ba noko, impoli. Mais moi na ya ndeko na yo, amekate. Okotumba misapi. Okobwakela e bougie, ma ya bougie. Ah, bandeko. Siko eloko esala nga pasi makasi za bandeko bosambelaka makasi. Oke na église. Prophétie ebimi ke soki ba affaire na yo ezo marché te, c'est parce que moi noza na ndako azandoki. Ndeko nanga, je vais te dire une chose. Oyebi na vie, hein? Dieu a tout prévu pour nous. Bisonde to lingaka kozala o nzamba lobate tozala. Mais non, c'est pas tout le monde qui est appelé à être, je sais pas, riche, millionnaire. Non, c'est pas tout le monde. Yo lingyozo exemple à Job. Pas si yo Job aleka nango, yo so ba peso yango yo okokango. Okokoka pasi à Job. Et puis même si Job nzamba aki ko récompenser, a payé 14 enfants, abota ki bango na mokolo moko.
Bango nyonso 14. Parce que quand Job a perdu ses enfants, bazaki mikolo, hein? Oui, bazaki déjà mikolo. Mais quand Dieu a récompensé Job, est-ce que Job alona ki bilanga le même jour, les mêmes jours et boti? Mais non, il a travaillé. Wana balobaka te, hein? Bino bomona kaka, nzamba pambola ki Job, nzambe. Bana 14 ans, Job a bungisaki 7, aye kozwa 14. Vous croyez qu'il a eu ces enfants-là en un seul jour? Il a dû travailler. Ce qui moi, c'est naya banda robot chaque année, chaque année. Donc, il a dû faire 14 ans de plus pour que Job wana akomana bana wana o nzamba pesaka ye le double. Yo nzamba pesa o momekano ya Job yo okokango. Mais non. Mutu na mutu, il faut oyeba don nini nzamba pesaki yo. Peut-être yo zana don ya couture. Olingi kaka osala droit. Olingi kaka nga pena comme avocat. Mais Ozoate, tu ne vas pas réussir. Tu ne vas pas réussir. Nzamba pesa yo don, ozala par exemple ingénieur technicien. Ozala par exemple ceux qui pilotent. Mais yo nga kaka médecine. Yango bino bo operaka bato bakufa kaka. Docteur wana soka simbi foka kokufa. Docteur wana bomaka bato. Oza innocent. Eza vocation na yo te. Eza don na yo te. Nzamba sala yo ozala avocat. Yo lingi kaka kokoma pasteur, nga kaka pasteur. Mais okomema milimu na lifelo. Eza appel na yo te. Eza appel na yo te. Oza commerçant te. Parce que moni ndeko ake Dubai, ndeko ake Chine, ndeko ake Turquie, mbongo na ezo fuluka. Ngai pe naza na mbongo na ngai. Yo wana ale billet avion oke Turquie. Oyeboe biloko ezo marché te. Eza vocation na yo te. Eza na mutu mususu ata mbila ya pamba mbila le noix de palme atie devant le pango na ye. Ezo kende pétrole. Mais yo atoche biloko ya luxe nde nene ekete. Eza don na yo te. Oyebi ko na ba client te. Oyebi ko approcher. Oyebi technique ya marketing te. Mais eza na bato o atangeli yango te. Mais soki kaka meki ko tielo ko fo ekende. Pourquoi olingi kaka o copier vision ya moninga? Si Dieu s'est révélé à lui, ata Yesu tango abande ko bikisa bato, ba aveugle o nzamba bikisa Yesu abikisaka. Abikisaka bango nyonso ndenge moko te. Mususu atia esoi, mususu atia potopoto, mususu asimba kaka boy na maboko. Donc mutu na mutu azaki na façon ya guérison na ye. Mais pourquoi yo lingi kaka oyo basalaki yango yo pe basalela yo? Yo olingi okoma yo okoka nini? Momekano ya Sarah yo okokango. O est-ce que okoka? Momekano ya Sarah est-ce que okokoka yango? Pourquoi olingi? Non, sambela nzambe. Nzambe, volonté na yo po na ngai eza nini? Dieu va te révéler. Peut-être yo, nzamba tia yo oza mwasi par exemple, tu es femme au foyer. Mama vanda na ndako. Musala ozokende ezo simba nango te. Ok, musala ezo simba te. Osali mombongo ezo simba te. Nzamba tia yo peut-être zala femme au foyer. Occupe-toi de ta maison, occupe-toi de tes enfants, occupe-toi de ton mari. Bisika mobali na azo kende libanda, nzamba obandaka ko pambola. Azo pambola kaka. Donc c'est comme s'il est en train de travailler pour 2, pour 3. Mais yo te, ngape fokaka na sala, ngape fokaka boui na boui. Est-ce que ça vocation na yo? Alors, nyoso wana, quand ça ne marche pas, bana baza na ndako, bana bandeko na yo, pasteur alobi bangonde bandoki. Na lobi tolobaka, oh, celui qui est en moi est plus fort que celui qui est dans le monde. Ce que bobanga abandoki poane. Boye bisanga bobanga abandoki poane. Ozwi bana wana oye penza na ndako siliki ovandisi mobali na bana bakovanda soso wate babima kaka bakende osambelaka okendaka église tongo midi pourquoi ba jeûne prière soko bandi ko sambela de minuit à 4 heures du matin non stop. Mais natongo la muki yo nzamba la kisinga ozandoki soki nzambe na yo penza za ya solo soki nzambe na yo penza makasi nenga la kisi yo misala mabe ya mwana wana balobi ce qui est révélé est condamné. Délivrez mwana wana oui, délivrez. Siko yondo sambela katongo midi poko mais yondo zo banga bandoki olingi ko même pas kolia na bato
olingi même pas approcher bato baza bandoki olingi même pas bato baya na ndako na yo baza bandoki osambelaka wapi nguya pourquoi ozotombola Satan boye lakisa makasi ya nzambe oyo ndimela soki nzambe na aza makasi te kasi tika nzambe kende pa Satan parce que Satan aza makasi oui Satan aza puissant preuve bana wana baobangisa cela prouve à suffisance que Satan a puissant koleka nzambe na parce que si ton Dieu était puissant plus que Satan yo okobanga bandoki wana te au contraire oko délivrer bana na pona kolekisa bango que mission boyaki nango na ndako esimba te. Moi je prie un Dieu vivant. Oh banga bandoki te. Oui, la Bible dit soyez prudents. Mais yo eleki hein. Prudence na yo penser eleki. Ozo bangani. Pourquoi bibanga banga? Pourquoi ko maltraiter bana wana? Okolamuka na tongo mwana wana ya 7 ans avant kende classe tour ya tongo osukolisi basani otutisi pondu ofaire torchonner ye ndako pendant que yayo mwana aza na mesa ao déjeuner mwana na yo azolia avant kende classe mais mwana ndeko na yo aolia te micha na place ya ndeko na yo si c'était toi à la place ya ndeko na yo okomi na difficulté ou bien okei okufi bana na yo batikali bongo bisika oza soki bawe bamonaka est-ce okosepela basalela o bana bongo et puis bokokoma bana ntango bakoli bake na bandako bamabala banini bokomi susu kolandela kaka bana wana bango nde bandoki babebisa bavia mama papa yo ndo oza ndoki ya bana na yo bakousin na bango wana basepeli te ndenge nzambe apamboli bana encore nzambe apambolaka mpe bana yango soki aza mwasi apesi mpe alibala mpenza otali nyonso wana eza mpo asambwisa yo ozwi mobali azopesa nyonso azosalela nyonso moyebi bosukolaka leso na yo te oyebi kosala eloko te apart kaka kotia banzaka banini oyebi eloko te me mwana ya ndeko na bino oyo bobandaki konyokola ye nzambe apesi ye libala na ye ya normal libala ya makelele te avandi kimi azolia matembele na ye mai azolala na ye na kitikola me aza na paix du cœur. Qui vous dit que réussir dans la vie eza kaka kozala soki na mbongo ebele soki non. La réussite dans la vie c'est quand tu as la paix du cœur. C'est ça réussir sa vie. Réussir sa vie, ce n'est pas être, je sais pas moi, PDG. Je n'ai pas dit que baza ba PDG va réussir vite. Non. Mais détrompez-vous. Si ko bana oyo bandai ko maltraiter, ba réussir vie na bango, baza na kimia. Na muke baza nango, bazo s'orienter malembe. Yonde o former bana wana. O déformer ya yo bana me o former bana na. Tala sko via bana na o lelo. Yo muto nyokola ki bana bandeko na yo. Yo muto nyokolaki bana o bayaki kovanda na ndako na yo obengaki bango soi-disant bandoki ya yo bana basoki babongi ya yo bana babongi omoni kobebisi vi ya bana na yo moko botika biloko wana konyokolaka bana ya bandeko eza malamu te mitia na place ya ndeko na yo soki eza yo soki ngai lelo Fanny nakufi bana na ngai bakozala ndenge nini nani akosokipe na bana na ngai ndenge nga moko na bande kosokipe na bana na ngai bandeko botika biloko wana généralement bino ba obonyokolaka bana bozwaka nini na suka ya vie na bino bozwaka eloko te na mona na nga moto anyokola bana bandeko na ye na suka ya vie ya bonga soki nini rien bozwaka eloko te. Au contraire, vous vous attirez seulement une malédiction. Ata yo, au foutite même banana ba au futa mabe oyo sala. Oui, banana ba au futa mabe oyo sala. Tout se paye ici-bas. Eza malamu te. O sambelaka mwana ndeko na yo, azana misala mabe. Pasteur na bino azama makasi parce que a détecté misala mabe wana, azana nguya, azana molimo mosanta. Pasteur, délivrez-lenga mwana oyo. Osambelaka kobanga ndoki te tout arme forgée contre moi sera sans effet obangeli nini
Obangeli ndoki nini? Parce que balobi toute arme forgée contre moi sera nulle et sans effet. Est-ce que yo ozo banga ndoki poane? Ozo benga na bana bandeko na yo bana batondi bashege na nzela, les enfants de la rue. Bozo benga bango les enfants de la rue. Est-ce que nzele bota? Ntongo midi pokwa yo wana na église. Yo wana opesaka badon na église. Okombolaka église. Yo wana kolendisa bato na kati ya église. Me mwana ndeko na yo aza na kati ya zando azokemande. Mwana wana akomi shege, akomi muyibi. Po yo benga na ye. Me yo na église ozolendisa bato. Nzamba aza monene. Nzamba kosala. Nzamba kosala. Oui, nzamba kosala. Okofuta mabe oyo ozosala na bana ndeko na yo. Nzamba pambola bino.